Eh ben ma copine de moi babi taka nena sepela na bino babi batu nyoso balinga apede darling batu nyoso balinga baseka mutu nyoso ana poso yeba secret nde ba gardaka mobile na kati ndaku ya cliquer kota na fondation Solange Étoile TV kuna nde makambo kitoko zali kuna to bana biso mamba tabu to luke miso tabule uzwa kuna to ba secret na biso to pesa Gaëlle ma copine yoka secret na opesa yaya omwende na boy nga darling na mito sozo lukamuta bien oza pebe no abombela ko secret oluka ba camarade bien oba bomba ba secret na mitema ya lukanga omwenga na boy na ibo bomba secret makasi oto nani webe divine kabea oto na to cameraman abenga mo silanda kuna butu mo sa telengana fami kutu baluka mo si ba mona ete ngana ebi place mo seza esi na bete ya mutu solo na betali solo te ne so ko camarade bien oyo betali solo la patronne mère la yebi je crois kabela nga mbongo ebele na sana ngubu esi na betali solo te c'est que là quand on a qu'à s'amuter ma copine chose na posa mutabia za pembe nao aba do bombilo ba secret ya sola na ngane bo bomba secret makasi otika ko komata na matu ya mutupe kande na lubango kaka motema mwasi ya lokwa cimetière ya Congo ba ma copine botu nani ya ta place ezate kaka mbongo pesa na olukelo place au franga ok olukanga na zelo te mi senga ta linga excuse na telimite ya mobile pe courage telimisi penga na telemi na ngapi ok tu na bobi est-ce que za na mobile mon api mutake wenje toro polilite na okikane lamba na kina na sumbi lamba mususu ndi na yena ndaku na lungwe na tati ko tu na mbalite pesa na bolingo so no bolingo ya masculine akonga na pesa bolingo na talate yangazo kwa ba commissionnaire ya bolingo ba commissionnaire supporter ka bitambola toke na boîte toke ndeboy ya tunani mobile wa nga ko memo boîte mkonyo so tongo midi pokwa keba mko doto ozelu te consommer da masangano nyuso bila na doto wa pesoni ikinaka divine kabea batika babika ba divine na pesa akaba secret on ne sait jamais kabea mobile bacha kesu na mutema te ya chambali na mkongo si charge le kifungwa liputa ko ya lapa yana tona mutema obetsanga na tension taba no bel estomac valage taba no raisonna kayo ya pesa ni calculatrice na classe na za na ta fort na mathématique te bantantsanga ina fa ya kata ba kande pede darling aloba ya boye ba ndenga regarder mi balita na pesa no secret ndenga regarder mbai na katanda ya musi mubimboza no ka longi kaka boye on dirait muto pesa publicité français encore bana français pe mangade ke ndaka on dirait muto obwa ka flèche ya ngande na zabu na lobango premièrement belo mu burata no jane psebne no bilo burata ye okute na mwasi na nzela mobala okute na mwasi na nzela mwasi okute na mbana na nzela mobala te misu na nzela tanti na excuse ya so munu zano na makamno msuye pso mbal vérité na makamna nga msusu mobala olingo na nzela te misu na nzela ona apressé ya busakala na mbale mobalo lingo na nzelo zo biso za presse metango comme na zemo comme na retard ya kendo za ki na retard ngaso ngama na za mona mobile kande na temiso na nzelo buza presse ya tango comme na zemo okende so presse no za ki na mo zemo comme na retard ya na remarka ngo minga moni paso ngama so na zuzem na bali un jour so na zuzem na oyeba déjà ta mwana na katsa mu ya libu bano bazali mobulu makasi bayeba na kati ya libu bano babimaka tele longi mabe bayeba na kana kati ya libu surtout mona longi mabe maman bando sanza pamba na zeli ona zibo kumko boka so ya divagation ya keba mona zo elo bombe ya mona soko melele kita mikufela ya mona zo la ka projet oyo ki mona zo tuta ko boye keba wana za likosi dezo tuta kawana na libu ndezo bitaka ba position mwana kati ya libumu baloba ka ba docteur bakata ba oyo so vérité po oyo ina mwana na kati ya libumu banda opese komba kitoko yoka mouvement mwana onaje mwana kibo pe ba mindele ba bandenga o tester mwana lekim panzi boatali par rapport à position te mabiso sko ba moyo wana zala tout va no kaka boyango to botaka bana ba eta obuta mwana na yo moko mofinga mwana telo mabilo kwa fama tata bongo te fama mama bango ba ko sani fama tata bongo ba ko sani te zaka yo raconte no na mama okoba ke mwana obi melong mabe muzi papa tala kalibu zombi ya
Wani yondo zalana ka sobi na mbali kaka o mobala c'est la co dépense c'est la co dépense c'est la co dépense. Yo dépense la ta différente ya pondo za mité mabe makasi do. Netinga na lobango ya nga mobali so linginga. Konyoka mate ya na obimisa yo. Non c'est le format dépense nga ina bimisi yo. Oliko ozwaka charge obimisa nga. Tonton nga na obimiso. Na mwasi mube oya yebi ko gate mibali. Tunani, obi na obimiso ma na obi ton Jean, ton nani yaka. Oncle Olivier, na bengi oyaka, nga ba na mbe na benga ba okaba oncle. Oh oncle Lakis, na bengi oyaka. Ya na okumbo kote mobu na memyo matina cimetière. Na télémission aw. Oh même na cimetière pour na l'action no biya to ko sa na mbete me maroka na ba supermarché te. E mo me mo ba na cimetière l'action bi papa. Omoni aw, so zulinga mbanda akande place na okumela aw. Yeba na obomelo ka aw. Yulinga mibali ka mibali. On évite ce que les carnavanzela mibali ba $100. Yo ka mibali ya $20. Mobali alingi o ka bokenda ka boye $20. Bokenda ka boye $20. Eh ya ma copine pardon. Poni bosala boye. E mon peu fo matako de bordaka. N'était sur mundela $20 on posaka de famille na ba ate. Yo beaucoup fait la na famille $20. O besoin de ko ba beli malade nditila $20 ka mobali abimisa. Puis aussi peut mobali no kanga mane kwa call patex. Yaba ma copine comme ça nga net ba tonton to na muto ile tingas ko ni na bina mwasi na yo na yo telo ske pa na yo na ndako na yo na komi pe na libosa porte pe to ke kokoko yukas ko mobile watu na ngabi wana nani tonton ok tu na wana nani wana trop tu na wana nani te tonton wana trop tu na wana nani te mulo ba ke de metiza mwasi nda tambola ka jamais foi ba pende na tokaka Uno wana na ba metiza mo tsana nga lo ba te foi ba pende na toka na mitwana ba mona kangi kanda senga no to tika lo bana te ya bo vivre na bolingo mo pour ça projet d'avenir ka ba sorti mkonyo so ko ba commissionnaire à mapango ne juni bo zo ta ko organiser ba vie na bino Daniel na ndinga mabete vraiment tombo so ta ko organiser ezoko ma copine na mo boy azakana na photo so tel ba publication na kaka aujourd'hui c'est mon anniversaire ya baninga ba obala ba publier kana lobi libana yoko aujourd'hui c'est mon anniversaire mais anje on peut beaucoup commenter ba te so beaucoup commenter ba 40 ans to ba te bomizo msaka ba jeune fille bolingo ba projet botambola akalo kwa so nini ngo boy ya na lo bango mo kende na za boy Daniel na pardon ko ngana tati kande na lo bana katsa makambangu babisel mutu aza na facilité ko tromper moi si o le kana mbanda mususu na même afenye za ka taximen bonakosi botu na po na kosi ya taximen na facilité ko tromper moi c'est l'équipe na mbanda na même afenye moi si na vanda moi si oyebate pas tele pas ko pesa pe moi si mbote moi si oyebate et des stratégies non ça moi cette émission tantôt télémanan abi na kote mande no mote kina mimi kilia kandi bakosa bino olingi mibale bele ozonga na ndako na bino basela oka ba dépense na kolia bale sako kaka boye bale sako kaka na te mobale bolingo obino vivre mo zali ya mode gratuit to ya mode nini papa mukolo sko ya 40 ans avant isiko liboso ndako na bango yuka sko batana ya signal baena batariji deso papa excusez est-ce que tozoluka mikanda ndako non mikanda ndako non kasi papier to futela ka courant to futela ka mai ba responsable bazate yo 40 ans ba responsable bazate sur sa responsabilité 40 ans Fondation Solange Étoile TV maman nangata no makambo fo mabi fondation solo yo ko rater makambo te mama 40 ans mutafande pa na bango ba locataire nani ba ko le pang ba yete ba responsable ba c'était beau yunani yo ka scope secret oyo maman la patronne Gracia yo ka secret ya moi si quoi zo tambola tu ne dis pas aussi o tambola nzela papa et c'est ce que peut mo comme makasi et tomboli robe na yo tomboli jeep yo ka sco yo pe na mtia mabe o nango ozi robe kitisi yo kiti robe po nini tika robe za likolo mon pepa nzambe oui message ni nzambe nga personne assez ke bo rater message à Maria Dieu m'a envoyé c'est toi et c'est vrai faut qui d'accord toujours na 4 conseils ba bi pédé darling on fait ça toujours makambo ba ma copine
ba tonton ba tantine ya comme sanga ngas muto kwa ngaso na muni mobile nga voyage na ivana mbali mobu na muni mobile ya na projet voyage ya non c'est pas ma casse na tika mbali na qui voyage dans un coup à l'aise ou nos enfants tellement laissé mobile na ngadi singa bondi na beta tinga na voyage ya kitoko ko lunga distance simba kitoko ne psa ndonde bo lunga distance tambola ya bolinga musika za kitoko ko linga bolinga pembeni ya bolinga musika avec Western Man Orange Man Western Union tukinde kitoko wapi on a pembe na ngoba no koizanga tsoke wapi ya pona nga mobile mobile baza soka bimia zonganda ko retard mobile abimia peso nganda ko retard ya ba ma copine batati bosilika pamba omoso mon mobile na bimaka tongo azo nganda ko butu ya konyuko matiba no sikela mobile tikela ye c'est une stratégie mobile abimia zongaka 23h00 ya netinga sur mobile azongi wana na conseiller ko mobile papa na linga ko makasi ole tout ça na mabaku zonga no talobi na temps pour bande la journée mususu pone ngozonga retard bo na monde na tout ça ba sala ka ndiko ndo bima mais wana doye isa na ngelo mot to continue ba continue kaka moko bi depuis bima Congo comment monoko makasi boye ko bandolongwa Congo ko maka histoire Congo na mnoko ko bandolongwa RDC histoire RDC kana mnoko o appel o bino bato Congo bino bato RDC on y a une responsabilité Congo na maboko bato Daniel divine Gambia on dit batika responsabilité na maboko Congo ya bato on dit Congo on tikela mutu on dit aéroport on se bisole to kanga ba komo nyoto na mnoko iso kwa problème le kelenga lobby na siliki ta nzambe ta mon nzamba za na bien nzambe bokota na makambo bato makazi lobby na siliki to pota na mbanda nanga yeye na tumbuki na landi mbanda na kange na nzoto bato ba opex nganga pete tio wapi na landa kambanga bato ba opex nganga pe kaka na landa kambanga yeye na kei lobby na ngosko na maîtrise na bito loko ba pex nga be kama photo yo ka po bible lobby ba mato yele kam tuté il faut na landa ka na comprendre ngo surtout on est ko landa sko na sima makutu na ani ye na kucho ke mbanda nanga wana sala kane box pe na pete nyoto mama so beta makofi kwa leta zate ya na telescope so na ngende suka ndeni yango so mwana makambo opekisa kayo ndo sabu ide yeti atika kokanga mate moko maîtriser po o nga na mona tika mbotu na ani na yeli susu wende loko ezelo monga mona remarka ngo na ebate so ezala nini ya susu no kazemi ya riche banda na to sino kazemi ya riche mo mutu pasi mo boye usituka boze milungwe usuka zemi moko ya riche usuka zemi ya riche o PDG moko boye o nani ya bango ta rimi ya pamba oyo okika na hôpital zemi milungwe mais ça c'est zemi ya pauvre ya ata crash avion zemi milungwe te nete so vous comprenez le quoi na so ka zemi ya pauvre ya ata crash avion zemi milungwe te so na mitu na ranopi bato ba tshela biso nde ba tsamde banini banani banini ba tsa ba kol mona katsa libumu po zemi bujaka te mona tikala kaka lokola yeto ndenge ni na ebate oh yeye makopina yetsa bino mo si on mutazi courage ya bosa nayo si on mutazi courage ya za musika no ya yope bosa nayo oui ça ka batu mususu mobile a décision tikozo comprendre que mobile a comme na suka oboya ngame yo kangami ne lokwa call patent neti mtoko anga na obusa nao na soka tena ba de réseau na mtu na to zima kanisa otika anga na banda na ba de réseau na ayo ya pardon pona nga to obusa na kame na ya za carte ne mo na ote yo tu décision ya oboya nga ngana zila ba nombe tu zamba de soka tena nga o réseau c'est que un jour pe na lutu na ndo ule nyoka manko lutu siki photo tika na biso na pete Daniel maboko trépied na linga na ngata Daniel le sel lutu ba biso lingi cameraman eza bien jour mususu ozutuka kaka boepa mwana obota ma miss minyene bambe mo bolinga ba ya banende yango wana olingi cameraman mwana ozango bosa mate miss minyene olingi docteur mwana obi matam no mkene idatonga wana na remarka ngo eza par rapport ya loi na tinde eza ils ont ba cameraman so ba mesana ko vivre na ba trépied autant film ma beaucoup te ma mesana na trépied moi na ozo misu ozo boye pas ozo mulaya trépied de kinaka ina jesu pa ya ko ba ma copine te ya kabino mwende na bosu na bino be ya na oloba ye pesa nga siko passe pour anine au monde ma mobile na zoli umbanda
Puis aux yeux siliki on va dire kimia. Yaya. Mon père celui on banda pose au kange longi on va dire kimia yaya. Bino boyebo kabate. Nga mon père sozo linga bande c'est l'autre. Nga sozo linga banda na tiki oke na mba na nga boke na bino. Ya na ebo kabila mba kuto umena ona nzoto so mwani charge le kifuzo okaba. Mobile boyo bando ki omela kisi ya bolinga kaleza asi mobile aboyo oki obando omela bakisi ya oh on a hôpital fièvre mutu passe mais lelo ma copine son mobile boyo comme quoi super appétit de no yelo minene wayo mugo ki ozo resino bi okande mwasi nga na boya ki ya santé contraction na konzika yenda oke ofinganga ponde azabwe aboyi ngai po azweni ngamba na mtuso antu tumilai ekenda aka aboyi ba copine kandi na loba aka bongo esabu pardon makambo sexinga et puis ils ont quoi tant na mitala manga mo ba photo na kala na Facebook na fanya na Facebook na mitala mo ba photo na kala na bando cha na Facebook ya mo na mitala na bi ouvre manga est-ce que photo manga na ndako cha mo na volonté na ngamoko pour degré et comment nga daka na mo kala na Facebook et pardon bato nyonso boye banga kala na Facebook on les na mongati zaki fantôme tasi ko elori nanga puis bozo ba photo bongo tabo moto comment kende oh aussi photo publier so publier photo na wanga nanga na wanga na pete pour lui tout mon avantage na mboka le mboka na biso zo évoluer bo moto zaki na baswahili tout mon qui culture musu na mboka le peut zala ba luba tout mon sous culture musu tout mon ba stratégie musu quand même ba luba ba yeli biso bilo asika ko to tikala ko yebate itikala ba komba confinement oui ba ngote mais quand même les lois du confinement na cosité oui ben mambaso de mouton mais ba ngote ngai de na to bo pesa projet so de mouton na obulo ko to ba no tambo ko ba moto poto so tametuka il est l'autre une stratégie musu ça et c'est pas c'est comme na comprendre te bino boutique ya bolingo na facilité wana famille mo bo comprendre que famille wana balingi o mingi moi si okota na libuta mo bo libuta na balinga o mingi papa maman ba pesa o bolingo baza mata o pesa o bolingo na bande ko nyonso ba pesa o bolingo nyonso na ba famille nyonso balinga yo sikoyo mobala komi ko memona na lire moko boya oboya yo posi siko kange longi ne mobala oboya yo posi décision ya okimate okimelani yaya ngaso na la libota mo boye place na comprendre que balingi na baonga makasi na moi que mobala ana tendance oboyanga na oboya te na otika pete pour ngaso na koti na kati ya famille na bimate ya se mobala aussi décision otikanga ngape na ndena na sepe na bolingo famille na bino na ndena mon famille na bino linganga na bima na famille te yoso ya otinga na sina ngiki c'est le tikinga na zileki na yo non c'est de génération na okama na raisonner ka na bible mtazana nyongwa Lazare bible mtazana nyongwa Lazare tango ka ke Lazare la muki iba biga piquer crise. En tout cas, dernier message pour Nakabwana Bino et le Monagna Loba. Merci pour la fondation Solange Étoile TV. Merci pour la divine Kabeya Yaba divine. Moi, c'est mon bien, moi, c'est mon corps. Babi taille olympique. La taille ne fait pas l'homme. Babi a la taille bien. Divine, là, qu'on a bien la longue jambe. Moi c'est moi le bâti talandi na benga la patronne moi na maternelle babiye moi na maternelle a double raté sur raté ya tele makawana et la patronne basikova na maman na la babi on me quand divine comme ça la mère de divine ils ont dit qu'est-ce qu'on a bani mère de darling moi na maternelle sur raté moi colonne na comme ça et Gaël de moi Gaël Nzombe. Oui, puis on a beau qu'il a patron na okemba mona Gaël. Moi sur la kitoko moi ayebi moi bo selon son. Moi bo selon. Ba kumisa ka konse jamais Gaël. Yo ka skoli solo ezapo na yo. Gaël solo suku ezapo na yo. Gaël avana kite na betali solo moko. Lobi to sali débat mona ba parananga. To soini mingi na ba parananga. Nanda. Na bimisi tala nani liste na pesi bango maman yela biso fourniture scolaire no peut faire banda de maman na classe ou yela biso fourniture scolaire na eli maman fourniture scolaire pas batanga raté batangi tala liste bilo basenga na classe
Bon, on dit maintenant que iPhone 13 eza pour ni ba fourniture scolaire ba singa ya biso. Et pour nous aussi là ba examen. On dit maintenant. Nous ce qu'on côté là la seconde, bon on dit maintenant ce qu'on yo sani. Bon so ba ba opesa la ba onga ngoti. Grâce. Bon ba ba opesa la ba onga ba bisa fourniture scolaire te. Nous ce qu'on est ba ta techno ya ta ni. On fait ça quand on ne sait jamais. Merci Fondation Solange Étoile TV. Na ba initiative à Boye Maman. Ozaka yomo na obingo mama ni mama. Tina obingo la patrona. Tina obingo mwana maternelle na ebi. Otika ko souhaiter biso tozana pona yo. Kande divine kabiata na ba recherche makasi. Karandenge Daniel Azali. Eh, lorsque na simananga na olo basko cameraman e ba cameraman na caméra oume. L'autre la divine kabia comme caméra woman. Vous appelez na Daniel. Et félicitations à Bino sur la ligne Makasta Kabino.